Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Blackberry oyebi ke balukaki moto te me moto yango oyo nde ye moto oyo atiki taba melanga pondu ye baverkis alingi nde manioku eh. nani oyo na ferma te kombekombe akengela bana soso alingi teste koremplace bangulu nio asengi paladon puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima te ekobenga mare te po eloko tosali kuna mare na mwani basalaka opema nini o chéri ekelolo oke maison te oke te tokende te bebe batravailleur baza ebeletiano eza yo ya ndako na chéri ebi esika azalaki na maison na lomona babiloko oyo te so wana se retrouve na niveau moko nga aza botaka opesi nga eloko ozwi eloko pema nde monene bizu bebe na monene yango meli pema yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima fredi chibango wana kinshasa oh, bayebisi nga fredi chibango wana na kinshasa mais faye toluka ye ah! oyebi kokende pa fredi chibango eza nini fo oleka no epa papa sibu papa sibu mutombo patron ya congo oui patron ya congo check check mpo baenregistre yo oh il faut baenregistre yo mpo kota kuna epa na ye na baprocédure ebele mai nazoyeba ntango vie oyo aime bubebo ayaki saki ya loso mm, mm. eye eh, epa na ye kutu mbala moko mbala moko osentir ke bon okei boye lisolo pete nyonso na pete bon wana deja eza nde moto ya bato omoni fredi chibango eh? ya matifer eza ye na fredi lufuluabu oyo ya france oyo ya france wana eh. ba vrai jeune eh. riti wana vie wana vie hmm. so nakoma comprendre te eza non vie oyo ndako moko ya okota awa chaque jour akosali sikoyo fo tobandela lisusu nde kokota tolepalepa fille moko mpo toyeba projet nga na na talo yo rapidité telema deja liboso ya vie wana kima te kanga lokola libanki Bonjour boss. Bonjour. Boss. kobanga te mabe boss motike papa wa bango ele mabe ele mabe tendresse te eh. bon ça va papa to lelo mabe vie toluko fort vie na nga balobi yo nde osala mambo ya kitoko kuna na kati donc ndongo osala bamambo ya kitoko kuna biso mpe siko tona mposo osala biso babien wana mpo biso nde badi quartier quartier oyo soko oyebi te okoki ah. obimisa mpe vie wana tatu na lupango biso mpe tokoti kuna na kati ya lupango wana tokomi badi quartier riti na kosi te okosi te ah, wana olobi mpe ya solo yo kombo na yo ngai debora likama mwana ya mama kapinga na papa oscar personal nkombo na ngai yango wana nyonso ah, na yo nakomona ngai aubergine christelle aubergine donc makambo mpenza nde esika elali nde awa vie so osoli na ngai se kozwi bamakambo te naza komona bino hmm. yo mpenza aubergine hmm. yo nani debora naza komona meji oyebi vie ya lelo eza ke nga napesi eloko nazwi eloko hmm. okozwa eloko kovie oza koyeba yango eh, oyebi bonde okota na kati boye biso toyebi ke ozwa eloko kuna napesi eloko ozwi eloko nazwi eh, eloko ozwa eloko kuna eh. mais nasepeli na courage na bino ah. maintenant soki novanji kaka quelque part awa hmm. tovanda nozwa ata mwa quelque chose mokonzi ya dola mokonzi ya dola ivie na nga moko nozela ngai ah. soki nabimi boye tokosolola bien kitoko eh, vie merci vie kitoko mpenza na mandefu ezalaka moko wana ezalaka boye yo nde oza pembe hmm. eh. Deborah obos oh, vie obos oh, umela vie naleli yo mabe mokonzi ya dola hmm, fo kongole nguluma na makolo na ah, vie na nga bos Robert Jeune vie na nga bos vie na nga prêtre Deborah. Oh. Merci belle. Bien. Voilà, bobaki. Soki obomi bongo tozwa mikiana te Debora. Tala bosi sapato etengama. Bongo biso baboye oyebanga kopera na baprese bambonga baboye 20 dollars. 40 dollars. Na bien sœur na nga nanu, sœur na nga nanu aza na nanu cœur sensible, journaliste akokoteke bambonga. Nonga yaya, tovandaki nga nao na bakiti oya minoko ekauka, ozwa eloko te, no batindeli mpe no eloko te oyo yo nsimba ya yo eboniko yaya eyomona ebelesi nga mpe na lokola yo nga na tovanda na kiti oyo kuta omonaki vie te, nga na reve vie na mosika nayeba pesi yo mbongo tokabola vie, olobi bien, opesi eloko, ozwa eloko biloko wana. Bino mosomba awa ntango auberge, bino mosomba awa na otuna. Ntango napesa ye mbongo na la police mpona mamoto osala yo opesa ye nini? Oyebi teke nini na contrat? Chef du quartier baolongoli. Bakolongola chef du quartier makangu na ngai mpo ye Yaka to réconcilie, ozala sosie na ngai, andima teke eza motambu ayaki nelongia baba te kati nekoyima nzaka ne virus na misapi différence ya badiamant plein d'influence po trompe vigilance na nga débutant na bolingo oyo, plein d'intelligence ayebi sor na ngai. Peu de respect yo. Omoni yo petit, yo okomaki bato barespect, c'est comme si ça ne va pas. Comment nga nafongoli congélateur ya mwasi na nga, yo tu nanga père, oyo nanga père, nga na père na yo, nga na père na LBG, LBG. Elonga na père na ye. Quelque part oza na raison parce que nga boulot. La mama na yo, nga nafandi bino te. Funguni moko ye nini oteka? Te, lala vandi yo te, mais eza ya mwasi ti. Cheki, oza nani? Cheki, ozwi mpe parole, oza audace qui parle, oza à l'aise. Cheki masa na aza courage ya kolobela bato. Yoka, naobenga belle histoire oyo ya mama toani na rendez-vous na 19 heures. Yo ozo explique ye aza nani? Naexplique nano, sai tomona mipesa na nga auti poto wana kini Nana Jacobs aza na besoin amona semeki na ye elongo mpe ngai aoyambaka aza. Nga asala na boutique na ye te, nga asala na boutique ya camarade na ye auti oyo yawa abiaki akekuta na mwana poto so arisi na bemba maloba tikeli ngai nga ya boso ndeni. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Omoni LBG Rigostar, foto ebeloko moko a eza pa momi na nga botika banini ozokoma ye aza travailleur na biso, ye nayebi ete so aza nani e bayebisa awa tolati ngo eza po chemise oyo nayokelanga ya baproblème, mais nazozala na Kalisi Mbokila auti Brésil, ayebisi nga alekaki boye, bomanke no barespect ebele parce ayaki mpo averifie babasin riche oyo ekoti awa, bomankaki ye barespect. Ozokomwana e nalingaki na s'en charge na yo e mwasi na nga bi non bebe kosala yango te, nga mona osulani, mais na comprendre ke botosi te mpo nde tokoti awa obude patron na azala. Lalu, s'il te plaît, faut comprendre kazaka momi na Lalu na Njili olali na hotel nini ayeba. Na Njili olali na Scoti, oyeba Scoti, ocomprendre? Donc nalongoli na Scoti na ye na ye ine ine na SK. Wana Njili. Wana Njili. Nalingi wana. Nalingi azali na Kuma, na Kuma hotel. Na Ngaba. Na Ngaba, na la montagne. Donc faut comprendre te place namemaka momi na ngai bima po oza eloko na otemana mwa. Belle histoire, aza wapi? C'est ça ma question. Tu es malade. C'est la boutique ya camarade mwasi na ngai. C'est quoi ça? Nga na oteka ntongo na ocontrôle. Bapetio yaya, bapetio aza yo ozozela moni soki ngai ezalaki ngai naye na boutique ya madame na ngai, mais ngai moko déjà na leve ye, nalongoli yo, sors dehors. Donc nazo biere namela. Napesa bino. Mama na ngai Nzambe. Ye na fete na pokwa. Wana obenga ye, wana obenga ye koya bulo na wana osala eya te, komebisela bulo. Nafuta. Olela awa, futanga yo, futanga te. Esale. Mwana bule salaire. Na manqué bino te mais là je eza vérité. Aza mwasi ya nani? Aza mwasi ya nani? Aza mwasi na ye, aza patron na nga. Kasi yango na sikoyo. Rigo, Rigo. Oyo yango mono suspect. Ntango abimisi likambo bayaki na maison te, bakendaka hotel. Seke bolingo na bango mpe na ndako mabe te, na manke bino te. Basukisa yango kuna na hotel te na palais. Oyo eza ya makima. Oyo eza makima. Eza makima. Kato réconcilie ozala sosie na ngai andima te. Oyo wana nini? Wana nde esika ozwaka ngai. Esika ozwaka ngai yango wana. Oyebi makambo oza kosala. Oyebi makambo oza kosala. Te, sala te. Te, tika ngai naloba. Yo soki okoti na moto ozowumela mpo na nini? Oh, sikoyo yo ozwa mbongo mpe ya bato mpo na nini? Est-ce que yo oyebi mayele na ngai nyonso natiaki mpa na yo? Est-ce que oyebi ke fait de compte na koteka lohango oyo voyage, oyebi yango? So oyebi bongo, okomisa nga te, okotisa nga na loli na molongo ya marchandise na vente. Question oza kotuna? Ah mais oui. Parce que yo jour wana naza koboya ngani mulonda wanyi ngani kadiambushi aza kojinga kaka kokutana yawo, ngai naza koboya yo obandaki oza kojinga mpona nini? Tatu Mushina, jusque là na ndenge naza boye, baasure ndenge te lopango oyebisanga ke otia lopango na nkombo na nga, na otia te buka lopango esika ezalaka nayebi te, namona yango nampa na miso. Sikoyo oyebisanga soki boza kovanda na lopango oyo fele, yokanisaka mpona nini? Kozwa bambongo ya versement na bango, bambongo ya versement. Nakoki koboya kozwa mbongo ya versement, mais toi tu es mon cœur. Assurance na ngai eza nini? Oassure nga nini? Nabala yo. Obalaka. Ça va, nabala. Oyo non, yo olobaki ya liboso, faut respecter accord na biso. Yango oza kosala te, osekisanga te, osekisanga te, osekisanga te. Naza komona lokola kaka natya yo njima komisa makambo nyonso esili. Esika ozwaka nga nde yango. Oni place ozwaka nga, tuna nga naza kosala tu, nayebiki baza baninga moninga nango ayaka awa, Kadia Mbushi, Fredi Chibango, Mutombo Sibu, Fredi Lufu Lwabo, baninga nanga baza na bakosoutenir nga. Eza kosenga mbongo. Fio chuo wapi? Uyeba ndako kosala banzonzinga oyeba teyatre. Uyeba nini na ye? Yo sœur na nga mazongoma. Toke na kati. Un peu de sourire. Un peu de sourire à papa. Tika ko! Tika moninga naza gene lokola yo. Telema. Ei, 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 nyima, nyima. Telema. Esenga bando telema. Bebe. Simba. Ah bon? C'est de trouver une femme trouve le bonheur. Yana mema ozela te mwana bongo. Osala nini? Hein? Okokoka. Ei, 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 ei! Zela makolo etutana se, makolo etutana. Aïssa Mafuala Iris Mulunga. Pesa eloko. Ozwa eloko. Pesa eloko. Ozwa eloko. Bozomela bana na mpona nini? Bozomela na bango mpona nini? Ya ngai aza maboko nyonso, yo moto okontrola yango na sebe. Pesa eloko. Ozwa eloko. Pesa eloko. Ozwa eloko. Fonga makolo, fonga makolo bien. Pesa eloko. Ozwa eloko. Pesa eloko. Ozwa eloko. Lobi ezali tour na yo. Pesa eloko. Ozwa eloko. Pesa eloko. Ozwa eloko. Papa batukaka beti kokoko bandimi wi entre. Bonjour. Poulailler. Bonjour. Ça makasi na bonjour. Naye pas la bango s'il vous plaît. Oh, monsieur, monsieur. C'est quoi ça? Ata mbote bopesaka. Tala nanu oseya, lelo oyebi makambo nga. Toi, papa. Non, papa, baye pas na biso. Pas na bino. Mais fallait fallait quand même baye ba. Eh, père, monsieur. Non. Passe comme ça. Kolo lupangu papa na nga. Papa na nga. Oyo eza nini? Présentez-vous. Monsieur, ah. Papa, toyebani te, on se connaît même pas. Tu vois? Moi, naye awa parce que on m'a appelé. So babengi nga Qui t'a appelé? Qui t'a appelé? Papa, baza bapaya na biso te baye awa. Ce sont mes femmes qui m'ont appelé. Te moni mwana susu soki aza kovimba na nzungu seke mama naza na se bango bana bamanke ngai. Mario. Papa, s'il te plaît. Le problème c'est quoi? Le problème c'est quoi? Ouais. Moi je suis le manager ya bana baka Jérôme moni misato batelemi wana. Tu es le propriétaire de la parcelle et puis le manager. Vrai ou faux? Vrai papa, allez comment Vrai. Vrai. Vrai, vrai. Papa. Très intelligent. Manager, je ne comprends rien du tout. Manager Chérie, par rapport à quoi? chérie. Eh, on va pas Awa ezalaka bongo. Mais toi, tu es le missinga sur la manager. Je vous mets une misu nanga. Non, pas pour là, ouais. Violence faite à la femme. Violence faite à la femme. Meka, bete yena numbata. Papa. Tu as l'audace? Awa ezala bongo soki oye okutani d'abord na manager bosololi comme ça aobenga biso bien kopesa bino nzela boya kuna. Voilà. Sauf sauf na bino moko. Non, s'il vous plaît. Bon, ok, non, le roi, plutôt, va sika. Moi, nous avons bongo. C'est moi qui gouverne. C'est moi qui commande. Mais papa, soki osala gouvernement, sala gouvernement kende na meeting moko boye. Kombo na yo nani? Gouvernement awa te boye. Kombo na yo nani? Ah, nani? Yo. Bokoma kombo na bino Unapesa awa. bino kanda. Mec, tu encourages ça. Kombo na yo nani? Papa. Luba kombo. Ça faisait porter comme kombo na nga wana. Bon, tuna bango kasi. Pesaka Non, kombo, non, c'est bon. simplifie makambo. C'est bon. Pesa Pesa kombo. Merveille, Kuma. merveille LBG. Kuma. On protéger yo moko. Bino boza kosakana comédien kutu aza kosala théâtre akomi na manager. Ebongo bandumba bazala na manager te mpo na nini? Après papa. Soignaka, soignaka. Kombo na ye ya ye. Adresse no te, adresse no complet. Adresse na yo complet. Nga na tika na orgueil te. Mais na regretté hein. Comment là? Non, comment mais na regretté. Papa sala. Comment combat papa, comment maman, chef lieu, collectivité. Kasi te, Okomi wana kasi. Kombo yango Bukosala bukosala près près combien de minutes? Ngam naza kuluba. Okomaka te. Comment? Combien de minutes? Une heure du temps. Awa eza kuna te. Une heure du temps. Problème te. Oyo okota kuna obomi mwana bato ya basi ale biso atozi problème. To tokoma kolandela awa. Adresse complète. Payer cash, hein? Comment payer cash? Eh, Payer cash. Yo za kutanga Garçon. Tozoluka mosala, on cherche pas le boulot. Oh, mais c'est quoi? Français na yo nano eza français ya mabe. S'il vous plaît. Après tout biso moto ofuta mbongo na biso. Ozoseka, Bino ozosekisa yo. mbongo na biso. Ouais, merci. Kupesa combien? Intérêt na biso eza nini? Kupesa combien? Bayebi nde tosalaka. Nga na client kala. Ah, biko omoni awa te, biko Nga na client na awa. bino ya kala, boyebi nde Papa, tosalaka. passage 15 dollars, c'est fini. Passage 15 dollars. Oza nango? 7500. Yo. Bima. Patuka. Odingi nini 7500 carte, lati carte. Papa. Fonctionnaire. Papa, 7500 asela awa. Kuna koma te. Te. Suka bon, bima. Ma, kuma. Eh, fait na bakisi 500 8000. Très bien. Ah. Te ouais. Yo oza oza komona oyo ndire ba hôtel moko ya mandalala, oza kotala lurango te. S'il vous plaît. 15 dollars. Nyonso ba négociaka. Oza bato. Bandanye. Pesa 8000. Ah, Koma manke 8000. ngai. Kuma. Gouvernement kutu bakokende na dialogue. Ah, Komaka. kuma. Tala, kende na Yo, yo. Tala. okende na nani? Na nani? Tiaboye. Na nani? C'est là, papa. Meta telema apona bo. Ya yebi na bimaka na yesu. Nani? Nani? Meta. Te ye te. 7 8000. 8000 mètres. Souvent na bimaka na ye. Ngam na Mais mon mon pono, mon mon pono. Lelo, si je me trompe pas, eza ba 61e fois. Bimana tellement trop. Meta ya yebi yebi yo. 15 dollars. Hein? Papa 15 dollars. 8000, 8000. Oui, bino boza batapolina bino mibale. De 15 dollars à 8000. Vous avez bébé ça pour moi. Une heure du temps. Chérie, viens bébé, s'il te plaît. Mon amour. Hé, tiens, joyeux. Joyeux. Yeah. 8000 à la pression pour la mettre. Ye na Meta alobi kende ke alobi yo. Ye 4000. Kende sera 4000 là papa. Meta. Bon, ça va kende na ye 4000. Nana. Ye. Ke. Papa, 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 mitosa. Kende. Aza bord na ye. Papa, ata yo moko. Eza papa quand même ozalaka mpe awa ebongi. Aza mwasi na ngai ya banda kala. Papa, papa, nini ako expliquer ko Jim Merci, j'ai rendez-vous avec Lisa. Nini? Papa, c'est ma femme. Kende, kende boni boyiko. Souvent j'ai l'habitude ya obimaka na ye. Mais t'arrives bébé, je t'aime chérie. Okomo tika ba boye. Meta, fais ton travail. Bokende na ye. Non, kende kaka. Meta soki be bolingo obenga nga te. Tika pas trop de commentaires ko papa. Tala moucouché. Nakokende. Nakanisi kokei kala. Kama ndenge ozawa. Eboka ya banani. Eboka ya nani? Ya biso. Asengaki tia wana. Beta. Ah, nzambe nayebi. Pesi eboka. Kende te, eza ya biso papa. Kende, kende, kende. Koyaka. Oza kotindika mwana bato bongo mpo na nini? Oza koningisaka mbanga? Limbisa ngai. Ngai najimbisa yo. Ngai Yesu Masiya. Tatulimbisa ye pardon, tatulimbisa. Yo, soki oyebaka ndenge oza display na yo, ni poitrine. Osokota na ekiri. Osimbi abongisi. Omoni ndenge obongisi. Omoni ndenge obongisi. Et puis oza bagu ya bato oyo ngai nayebi. Naza na bango awa. Ya nini? Komeka komeka kozwa je wana te nayebisi yo. Papa, zwa je, zwa je, zwa je. Nini? Loba. Bassin nini? Bassin nini? Bassin obwakaka oyo bobwakaka ya pamba pamba, bassin bozobwaka bassin pamba pamba. Océan. 8000 plus 8000 égale combien? 16 000 papa. Atuni yo te. Atuni yo te. Omoni sikoyo likambo ya ko bino bino. Alobi botika ya luba. Yaya, omoni eloko oza koloba mosala wana eza mabe. Tala, naza papa na yo. Moni poitrine na yo soki naza kotala ngo meme nga moko. Je suis séduit. Oza mokolo te papa. Tala te efanda. Oza koyeba komisalela te mwana na ngai. Tala. Nakomanaje yo. Osala yango te papa, na papa na biso. Kotya te mpona kosala yango te. Kokoma na village ya si je savais. Si je savais. Zwa. Natinela die dibenga. Naotinela die dibenga. Otinela nini? Longo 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 foto. Useya yo. Ngena tia museka na telefone. Ocha. Ocha. Po papa bino azala fonctionnaire soki abandaki kozwa mesi na zwa ye. Otikaka po papa bino asala te soki abandi osala mesi na zwa. Otala chrono. Bosala yango te. Fonctionnaire ya biso te. Si moins payé. Aza papa na biso. Tala chrono, omona chrono. Nalobi ya. Meta. Meta. Ikoki, ikoki. Chrono, une heure du temps. Meta. Oyoka. Meta. Yango yo nini yango? Yo. Ba démon contrôle. Hein? Oh. Meta. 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 Otala chrono te, Meta. Meta. Babima. Awa bape nini yango nini yango. Papa ozolela nini yango eza Eza kolela, mete eza kolela. Ojwa. Meta. Okewa. Obima déjà. Na obotanga respect. Une heure, une heure, une heure. Papa na basisi te, ozwi mbongo te. Ozwi 16 000 kuna te. Ntango obetaka kino te ozwi mbongo te. Nakubamba yo. Abima, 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 abima. Mona kangi po. Aso msale. Ozwi mbongo te. 16 000 wana ozwi wana eza moke. Meta za kukila. Oh. Oseka, oseka. Meta! Omoni meta osala papa. Meta. Oh, oh. Siko na comprendre bino. Meta. Ekoki. Meta. Zononga ta. Meta. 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 Oh, Meta. Meta. Y a pas l'eau. Non, il va mourir maintenant. Papa, bima. Bima, bima. Uya kuluka likambo. Bima, bima. Bima, bima. Ya makambo na yo te. Évite. Oya komini. Papa. Tulibaki ine. Bukumi kuna sa ine kwa. Meta. Meta bima, meta bima bongo. Bima bongo. Est-ce que ça sens pe na tayo? Eza sens pe na tayo moko. Meta bima bongo. Meta bima bongo. Ve. Non, bozosala mabe, bozosala mabe sikoyo, meta meta sikoyo. Mosala basala yango wana papa tika. Papa bokende kaka, ebino boyo bimisisa bango. Basala yango wana tika. Imbécile na yo. Oui, oui, bokeba na bino. Bomeka na ye te, bomeka na ye. Yo, na bino mibale nani azalaki na meta? Na bino mibale. Papa tika bango basi babimi balatela bakende bango kaka. Omoni semence bosali na kati ya lohango. Bobima! Nyama ni bikila. Yo ozakolaka makasi nyonso yo. Bima. Toza mikolo. Toza mikolo. Pas trop de Babima, babimisa makasi. Apesi mbongo. Bima, bima. Kombo tozwi te. Kombo na oyeba kombo na nani? Chiba ucheba. Kombo na ye. Jésus comme dox. Pas trop de commentaires. Oyo animateur affaire. Oyo naza komona elongi lokola mutu moko namonaka na kananga. Nyama ni miki. Nanga mwana kai. Chiba ucheba ovu. Allez. Yo, politique à chaise. Aboma meta na lupango, ma meta, moni meta. Tu meta, meta. Yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima tete eza motambuli ayaki na elongi ya baba te kasi ekomanzaka netianza badiamant Oui. Bonjour. Bonjour. Ma belle, comment tu vas? Oui, ça va. Akinjone. Yo moni bato batuna bato ye pa mama. Oui, pa mama. Par audience? Non. Oui. Po mama apesi nga bino te. Naza kaka na bano apesi ngai awa. Mama ayebisi nga kaka bato bakoya awa. Fredi Chibangu bainvite na ye bakoya awa. Na Sibu Mutombo bango nde bakoya awa. Na Adada Génie et puis Chic Mampuya. Sikoyo bato wana nyonso oyo otangi wana baleki biso avalia. Kotisa biso. Naboyi kutu koloba bainvite ya Arnaud Pongo papa social. Na biso makambo yo osala awa na makambo yo osala esimba makasi. Mama nga naza moto ya Shakira soki ti kaka ndimbo sikoyo na calcio. Mami. Oui. Amike. Oui. On te cherche ici. C'est ma belle. Bonjour. Bonjour. Trois fois. Et j'ai servi. Il n'est pas. Papa Kema. Mami. Papa, kiti oyo vraiment oyo ofandelaka yango nde opesi bapaya bafanda. Scusa mami que je change. Anéglige nga mais yebi te nga na ye na mambo ya valeur. Biso toa bana palier. Te change kaka yebi na mambo ya valeur ovandela kiti. Scusa mami. Yebi na mambo ya vite. Merci. De rien, t'inquiète. Ah merci, sœur. Ah te merci tombela te. Sœur nanga mundakani. Merci. Na ntambo toluki adresse na yo. Totamboli mpenza ya kotambola nde toye omona sœur na biso. Toti bandale. Toti bandale bon eza longoka makambo eyaka lokwa toye omona towana makambo oyebisana. Kongo eza malamu te. Ah, merci. Kende mbala moko. Kasi oyebisi ke Kongo eza mabe. Obi yo pe musala osasu bien te. Continue. Problème eza. Problème ezali. Na tentine na taille na yo. Na nzoto na na evandeli na bapalabo. John o mpenza oki ofute te. Basere moko bazalaka na bandal kuna kote na biso. Ozopesa bango valeur. So oloba basere ozotia pe mama. Ya solo. Babiloko moko ya salite bazalaka kuna na bandal kote na biso. Bawenze wenze. Mais faut mona valeur oyo mobali na opesa bango. Papa Kadia Mbuja yaka kuna epa tatu. Akoma kuna kwela na ye bolingo. Yo ozo expliquer ah. Mais faut koyebisa ye la te. Boye expliquer lokola na expliquer mabe kasi. Toyokana kiti. Briefing ezalaki ndenge nini? Omoni hein, nga mona ozo expliquer mama. Biso be toza basi, malgré tout toza ba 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 fille ya quartier nde babenga biso, mais tozalaka wana mpona contrôler quartier, toyeba ndako bakotisaki nini, koto bakotisaki nini, toza wana. Touti mosika ya banda ngiringiri mpena boye ya mosika. Toye awa mpona koya kopesa rapport. Ya liboso na fo bengana papa na tatu akoma na ndako yo te. Papa wana na lupangu na ye non ya te ya mama. Non. Ah, nayebi kuna te. Yo mpe lisusu camarade na mobali na wana yo okoma kuna te kote mambo ezobeba yango wana mais déjà c'est esalami te. Nayokango mpasi mpenza nakolela na batali yo mpenza na baboto nga te bango te bamabe nga te basalu te eloka. Omoni tatu tatu asala mompono na ye moko boye kuna. Mompono, mompono c'est quoi? Eza nini? Omoni ndako ne wana atia bafi bazalaka wana koma bafi yango opesa eloko ozwa eloko. Soki opesi eloko ozwa eloko, opesi eloko te ozwa mpe eloko te. Yango soki ozomona ke mobali na yo mbongo ezomonana lisusu te, nyonso asisa na bafia bafia na ba 4 nde eza boye. Ese bimi na combien de filles wana oyo bavanda na ndako wana? Yo otanga combien de S'il vous plaît. Soki nazo comprendre malamu, epa tatu bana na ye ou bien bato bazala balocataire na ye. Tatu azwi bandumba moko bo bande kovanda na mai ya kala na se aye atongi biso te aye na bango na kati ya lupango wana wo ntango naye na bandumba wana tatu asilisi bandumba na bango nyonso. Donc fala tuna bino avant tia. Oui, oui. Fala mpona contrôler quartier. Mpona koyeba nani moto ya mabe, nani moto ya malamu. Lelo balambaki nini, lobi bakotaki TV to bakotaki elamba sika. Biso tozala na mpona bongo. Mais tatu akoti na quartier na biso, aye mbala moko akotisi bato wana, azwi bato wana akomisi bango basi na ye. Soki na 2 heures aza na oyo na chambre, 14 heures ntango wana azobima akoti na mosusu, 17 heures akoti na mosusu. Azoba mpe lisusu wana te lisusu kaka meme basi oyo tata bima na bango akabela su papa kadia mbu. Non, papa ayaka wana akona bango na nzete ya kombo lelo teke nakanga te moko wana oyo azwa mwa misu mike wana ye mibenga meta immortel. Te kaka meta wana te na mosusu wana ninga meta wana mosusu Wana na moko nakangi bango na douche meta wana papa tatu wana mepa tatu kaka wana te mokolo wana lisusu babundeli lisusu papa kadia mbuji bakotaki na moko awumelaki na ye ye alobi mpo ani bazowumene ye mpe azozela motema ezoshoke. Toza tona 4 mais toyino mibale po biso bato mosusu mibale batikali baocontrole quartier. Merci. Nayoki bino. Mwasi ya mwindu, mwasi kitoko, mwasi ya tai. Botelema nanu. Botelema nanu. No, botelema nanu. Papa Kema. Biso bato oyo biso mama. Papa Kema. Kokanisa biso te pardon. Toyaki mpona souci na yo mpona tentino na bandai oyo. Bimisa bango libanda. Mama ata mwa transport ozwa te. Mama Lulu. Mama na yo oyebi likambo ya risque motu fo azwaka sida kaka bongo akufi. Papa kema yo mpe malembe opesi naokani mama oyo papa kema papa kosimbanga na nzoto tosimbanga kwa. Ozokufa mampuya ezosukela eloka awa. Nanga banda kolandelaka bainformation ya mobali na tobengani nga na oya. Mosala ebandaka boye na ebandelo oyo babengani oloyi bakoyamba biso bien. Oza makasi bino boza Ero News tout est biseng. Yaka to réconcilie, ozala sosie na ngai andima te. Mais oyo ami na ngai ti ami na ngai mwa tokoli na ye, tozalazala na ye taka kovanda yo moko na okoka te wana eseki aya tobosabosana biso. Fo oyebisa ngai, fo kotuna ngai na osenga ngai permission. Ozalaki na voyage mwana bengo mpenza te. Ata na WhatsApp, na WhatsApp okoka komelanga te. Abo, hein? Abo. Aza bien. Ami na nga vraiment ntongo vraiment. Bébé, kombo na? Chic Mampuya. Chic Mampuya. Ovanzi wapi? Mpe na banda Sinki. Mais aleki ya dada. Adado wa? Adado wa? Kama musicien. Oh, adade oyo musicien oyemi na vie nanga Kofi. Ye wana. Leader mpe na grand frère. Kutu nalingaka nde bongo zala mposa na okiti nalingaka zela no pardon belle histoire oyo ozala boye nde nini e nini yango boye oza epa te me bonga mati. Na ndenge sikopo loba ndenge bokanga ndenge respecte te. Omoni problème eza ya ndenge nini? Omoni nga sikoyo nalingaka shosho na rayon, nalingaka mwa baboite toke mwa concert, il faut kutanisaka na yano ayemba ngai nini crise bato kasuka. Alada na mitio aluka soutien fort. Tutemisinga na ye te. Bébé. No produit ye nga ebotaka na produit ye. Yango nde oluka rep ezaka na banda. Na banda Sinki. Na arrêt Chibangu wana. Arrêt Chibangu nayebi bando ya Sinki. Okoti espace 5 5 wana. Onayebi yango, nayaka kuna trop. Mais nasumbeka na parcelle mo pembeni wana. Studio. Na studio, oui, pesa nora dada. Non, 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 non. Moni mpona dada yebisi te okutani nanga belle histoire nalala na mbongo. Non, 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 yebisa dada. Mbongo nanga ebele. Mondi oza boye, yebisa dada lelo olala pongi ya bien, okutani nanga belle histoire. Solola yaya, solola yeyo. Olelanga fort, talaka belle histoire, lisolo kitoko. Yebisa adada nga moko nazwi responsabilité na ye ya banda premier jour nazokota studio si ndini obima zala les bébé tozanga na yo. Non bébé, wana semeki na ngai. Donc omoni oyo mobali na ye nati so apresentaki yo oyo mobali na ye. Sebisanga te Christian bombeleka monene boye biso na mbote te, biso na mbote po masala. Omoni oza boye, kobangano te, yoka mondi aza autorité désormais. Yo mpe banda lelo okomi autorité. Yango wana nde makambo. Ah bon, bakola ozalaka deya fan na nga kaka na kombo tobimi boye na voiture na mpe na 2000 $ mpona transport, omemela dada 4500 atia juste kaka crédit. Nzembo. Non, atia crédit, napesa nzembo te, atia kaka crédit o telefone te bombo na poche batelefone nayebi so napesa 2000 $ po ya transport na yo. Finga elo oza nango. Sikoyo ya chic chic ngai naloba soki mosi mokoli na répétition ko po camarade na nga Solange Amedika ana anniversaire na monene, donc mbotama na ye. Karine bango akenda. Karine mpe Amedika azali. Donc sikoyo na surprise donc tosala camarade na so fo tomema ye na baconcert wana adada abetela ye, donc invité spécial adada na anniversaire ya Solange Amedika. Mamutoluka nde yango. Mais avant na tout d'abord nanu abeta na fête ya Solange Amedika, fo tokende barépétition na bango. Omona no place yango. Dada tosola na dada opresente mpe biso basi na bino esaki. Tala, namoni osala boye, kende na vitrine ya camarade na nga. mpona oyo nyonso omoni ke Eh, nyonso osepela nango, mpona même bachemise Mikolo biso mpo tokende na système ya babasin. Okipenga te. Sala ekolo osepesa ye, sala kitoko. Je t'aime, Olongola bébé. mbango mbango endeni okangama te. Ker. Lembisa, lembisa, lembisa. Bebe mpe pesanga. Christine ayaki te. Okutani na Jésus na nga, belle histoire nga Jésus na yebaki ndongo okutani na nga, vie change. Pesa eloko, zwa eloko. Dites amen, bébé. Aïka mwaka, pesa eloko, ozwa eloko. Okutana lisika mbongo nga na Jésus, multiplication mbongo ya mambutu ya pananga même ya venir. Oza ya nga tosola. Yaka to réconcilie ozala. Naomona message awa. Fule lukisu achinji biloko le chinois noir na kati ya Chine. Oza komona na WhatsApp awa nde achinji lobi toleka epai ya Bruno Lubik, mbongo ya propre mwana États-Unis na peti na bango Sisi Simanto, le grand changeur na kati ya couloir atindi bakolina yo. Nazomona. Oza komona bakolina yo ndenge ntango tokende korécupérer yango anifa kolanga mwasi ya pembe na kati ya poto. Anifa okala. Na mimi menga bali ya nani mwasi apele mulasu ni biloko ya jeans. Sikoyo natuna nano, ntango bango basina bilo, fale bacontactele nga mpe ya Jo Mat Matabo po atie na Matabo. na nga alakaki mais Matabo, matabo. Ya Jo. Mwenye nabengaka yajo matabo, yajo matabo, kasi wana naza kosolola. Ya bango yango ezokoma azalaki na Portugal, bana ne bauti kolongwa na kinawa, abengisi 6 personnes na Portugal, bana ne 4 na mama ya bango na ya na mwasi. Papa Kema, mami. Ozoka na porte te. Donc g de 6 mpenza bake na Portugal. Mami. Na porte. Aza kobeta na porte. Kaka oui, bakuzimbukile, bakuzimbukile. Bonjour. Bonjour. Akinjolonel. Boni. Oui, papa. Ozokosala lokolo oyebi nga to. J'aimais ça. J'aimais ça. Boni, yo ozalaka boye mpona nini? Naza bien. Jolonel, papa. Nini? Akinjolonel. Bantu bakune kunuluswa ngani français français kola hein. Tu viens à la maison. Wana oza koloba français nini? La tête. Chéri, nalobeni mpona papa oyo. Mon ami, ça c'est mon ami à personne. Nga nasepelaka na ye te. L'argent m'embête. Muntu wa majina. Tumvo bilenga. Fulani Cibango agentral. Agentral. Siku Mutombo. Mutombo we. Mutu ya libor. Oza koloba nini? Mutu ya libor. Oyo bapatron to baza. Mutu ya libor. Mon ami, bishiwewa. Merci. Yaka na kiti. Mama. Bishiwewa. Ah, oyo eza kuna. Bana mike baza koloba eza ya phase phase. Oui, papa. Munini. Nini? Munini. Muntu weba. Aza koloba nini? Nalobi bonjour. Merci, toi c'est qui la papa. Nakoma kusala na baluba, nakoma kuluba pe chiluba. Toi c'est qui. Ah, toi ça qui dit Nzambe akusala. Eyo papa. Nakoma kufanda na baluba. Tika ye aza koyekola monoko. Ah, c'est bon, ouais. Bishiwewa. Ano waje, même mwana njumwa sentiment. Indwa bwa wewe wakabi kayeba mumanya chinje njini nchintu to. Kawana ni chintu to. Njingemba ni musunya bata. Napekisi yo makambo ya biso bata oyo di quel longtemps wana esika okuti wa mosika wana ti oza Maman, koyebana. c'est mon frère, hein. C'est mon frère, pas maman. ça. Hein? Mashi wa mume. Yeah, combien de soli oyo napesa yo? Eh, uchi mumwe? Wani Freddy Lufulwa. Fredi lufu lwabo. Lufu lwabo. Wabikidisi. Bokobikela. Apesaki yo mbongo. Non. Ayebisi ngai non. Wana ye alobi naka jambuji. Non. Nakubonga. Anyenjele te. Omoni nalingaka nini? Soki bapesi yo quelque chose, il faut ondima. Lufu lwabo ngambela. Kadi ambusi tatu abengi ngai aza koyebisa nga mpe aza kobela je. Natindeli ye 250 dollars. Mais nati tout ça dit non, ce n'est pas ça. Apesi yo 250 dollars. Après maintenant, chose grave, oza koloba te, oza kobela. Bon, de toutes les façons, apesaki. Apesaki yo. Ondimi? Oui. Wama. Wama. Mumeso, mukaje, mukaje, mumeso, mukaje. Nini? Na matoi oyo aza oyo te oyo okoma fier lokola oyebi kijif chilumba oyebi yango makasi oyo aza bongo naza koloba na ndenge motongo nalobi olobi na miso na miso na nga na matoi na nga kasi ti oyo eboyi miso te moni oyo c'est la première amie. Voilà. Même. Non, ce n'est pas toi. Ye. Yo nde eza moto amibale. Parce que ye ayebi secret na nga nyonso tout. Ayebi ntina mokoso oyo ezalaka na mokongo c'est lui. Oui, c'est ça. Comment? Lobili maka yo we. Basali lobili maka ya makabwe. Kama ya mukanya kwe nduwaluka. Ande musicien. Alinga kozala na nse ya koyemba banzembo. Benga nanu papa ke masumela bisingo. Quand même, olobi tozwi mbongo. Wana ya yo wana dilwa bapesi yo libomba wana bande na kosombela yo quelque chose. Nazwa yango. Wana bomba na kosombela yo quelque chose. Makasa moyenda monomi. Eji epa na ngai soki okoti na lopango awa oza lokola moto obeti libaku na miliki me nakoma na ndako. Ngani lilemba ni tshala mwana banga minene. Ngani tatu kadiambuji. Ni Fredi Chibango. Fredi Chibango. Badi ni chintu. Mais chintu. Eji soki oyebi te na baluba oyo batikali na mbongo na mboka oyo c'est Fredi Chibango avec Kadiambuji. Sibu Mutombo. Les trois jumeaux et les trois jumeaux Sibu Muko Mutombo soki omoni omoni nani eloko moko jibe aza kobimisa mikolo oyo naboyi koloba papa chéri papa chéri eloko moko aza kobimisa ayembi biso misato c'est la trahison anyengele te yo so bayebi yo kuna mama ah mama oyebi camarade ya motu ya mbongo aza motu ya mbongo bayebi bato ya mbongo non mulunda wa bajinabi yenyewe mulunda wa bajinabi seke aza camarade ya baoyo baza ayeba ya kopia bango nini te là c'est mon petit j'ai 250 dollars nakoki komatela kando majibe te jibe akobwaka ye non non nakoyebisa petit na nga ataloko wana kobwaka ye Ce qui me fait mal, c'est qu'il a changé notre numéro de téléphone. Ça c'est un. De deux, changer adresse on a la pata. Je sais pas. Ozolinga, ozolinga otianga wapi. Tu sais que na famille na biso, ton a problème ya mabota. Nazali déjà na assurance non, nazali déjà na mwasi na ngazala zemi. Et maintenant, on disparaîtra boye sans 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 signe. Okomi sikoyo naluka na banda kotuna bacamarade. Malembe. Tu me dis malembe. Eh. Et sur toi tu pensais que nga na kutu awa. Billy pardon malembe. Tu n'as compris peut-être pas besoin adresse ah na. Tu me poses la question na napesi nga adresse. Écoutez, je suis pas là pour te soigner. Eh, pardon, tiens non mabono. S'il te plaît. Depuis que komo na na simba yo. Eh bébé, je suis pas là pour te soigner. Naza na te pour te créer ba problème. Naza tomeke mpe kotrouver solution ya zemi otikalaki nango. Ah? Oyebi makambo nalobi te. Billy pardon. Mambo nayebi yango te. Oyebi yango te? Nayebi yango te. Se elongwa kala. Nini elongwa? Ka oyo tuni yango. Je sais pas, ozo répondre nga bien te pourquoi? Tu sais que osepeli na présence na nga te. Billy, esi nayebisaka vie na yo empereur espoir mayabu. Nabengaka ye nalobelaka ye. Nayebisaka ye nyonso. Atindelanga mbongo nde nasalaka eloko. Nzambe na ngai, otrahir ngai. Nalongola zemi kala. Obomi ngai. Ai. Bo camarade Datumba la Écoutez, yebisaka yo te. écoutez, écoutez. Nde naza boye, soki ke zemi eza, toke a Nzambe, Nzambe na ngai. Obomi nga mpo na nini? Ah, nabomona nini yango te. Eh, naza batano mema bazemi wana te. Eh, ti otoka obi motoka mbesu boye koluka adresse oyo olukaka azemi. Oh. Soki oyebaki ke okoki kobotela nga mwana te, olingaki ozwa babien oyo ozwaki epa na nga te, ok? Omoni oescroke nga vie na nga. Bokamwa, bokamwa nini? Bokamwa na nga mpe kaka nde bozokamwa nde nga mpe naokamwa. Nayebi te soki nango apesi bili adresse aye awa aoya alukila mamba zemi. Si je comprends bien, eza bino bato bokela ye, c'est ça non? Parce que c'est onga na bando kanisa eza yango te. Je suis venu chercher mon femme. Eh eh eh, calme-toi. Écoutez, écoutez, écoutez. S'il te plaît, oyebisa nga vérité soki alongoli zemi. Biso na famille na biso toa problème mama bota tobotaka te. Osali combien de temps bando voyage? Est-ce que voyage eza liwa? Ongo kocontribue na mbongo ya mabele ya manga sende to ongo ozela accouchement mpe ongo ozela mwana apusani. Nga voyage na nga natiki lopango na biso mpo na ye. Ata apela pamba. Naza na problème na famille, tosololaka na famille te à cause de lui. Mbongo yo teka lopango na bino, opesango makasi. Seke abombela bino. Osala yango badimanche. Avant nga na voyage, tokati mbongo katikati, atikali na mbongo mpo abokola zemi. Nga nakende, tobotama ebele te, s'il vous plaît. Bosala nga boye mpo na nini? Blackberry, oyebi ke balukaki moto te, me moto yango oyo nde ye. Moto oyo atiki tabamelanga pondu ye baverkis alingi nde manioku nani oyo na ferma te kombekombe akengela bana soso alingi teste koremplace bangulu nio asengi paladon puku yaka to réconcilie ozala. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.